Ibrator Mpiana na travaillaka na travaille bato presque ebele mais Suzuki nazwa mpena temps te ya kotravaille malgré aza père, mais nazwa mpena temps ya kotravaille mpenza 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 te. Bon, balikema mosusu oyo ezalaka ya bandule, ndule nde toyebaka. Oke mpena répétition boye, heure moko awa toza mama musique ya mama kipere te, naki nini te, kaka sini ayebi ndule. Nazwaka temps kotravaille biloko neti nayebi so. Mais mise neni leader na oyeba bavocal na ye te? Est-ce ezalaka te lokwa outi na mise ma outi bafereke non bavocal afere etangaki na maison mare bakende, nazwaka temps kotravaille yango te? Nayebi makambo na oloba, nayebi makambo na oloba. Nalingaka, donc nalingaka mingimingi mpe te kobeta masolo ya Karsini et tout. Donc nazwaka mpena ta kotravaille, donc banzembo ne mpenza te. Oh. Mais yo leader na, s'il te plaît, s'il te plaît, ntango okende osala test epa, osala test na nzembo nini? Nalobi te ke nayebi nzembo ya Karsini te so mpe ndenge nalobi, nalingaka koyemba banzembo ya Karsini te. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kerika kukomini biselo mbawu batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Merci fidèle internaute de Metro Makengo Tapis Rouge. Merci na ndenge bozali toujours ko continuer ko s'abonner na kati ya chaîne na bino parce que boyebi ke awa ya bino Christian Vangu Vangule Papa Bombo azalaka toujours wana mpona kolukela bino baactualité, mpona kolukela bino banews. Alors tozalaka toujours à jour awa na kati ya Metro Makengo Tapis Rouge mpona koinformer bino. Alors merci vraiment na bandeko nyonso oyo baza kocontinue kos'abonner na bavideo na biso. E na kosenga mpe na bandeko oyo bozwi opportunité ya kotala biso pour la première fois na kati ya chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge, bosarrêter kaka na kotala te, bos'abonner vraiment na kati ya chaîne na bino, ekosala vraiment kitoko mingi. Alors aujourd'hui Christian Vangu Vangu le Papa Bombo, topartage plateau na biso na Zenardo. Zenardo azali artiste oyo aévolua na basuzuki Luzubu, aévolua na Bakarsini Luzubu. Donc aujourd'hui ajugé bon ataye mpena carrière solo na ye nde kaka balobaka. Alors lelo tobeta, tomekana kobeta masolo par rapport ya différence nini ya baartiste lokola basuzuki, baartiste lokola Bakarsini Luzubu ntango bazalaki mpo bawaze kwa basuzuki, mpo bakofi Olomide, bakunzarde oyo toyorappeler ke tolongwa déjà epai ya Ferre Gola, parce que bango bazwaki mwa baFerre Gola, bazwaki mwa baavantage moko boye epai baleader na bango. Mais aujourd'hui apparemment bajeune oyo baévolue na Bakarsini Luzubu, bajeune oyo baévolue na basuzuki Luzubu, nde toza na mpe toza na Zenardo lelo, bajeune oyo baévolue mpe na baFerre Gola neti bakunzaka baotolo bakende, bango babénéficie vraiment te epai ya baleader ya 5e génération. Alors aujourd'hui tosola na bamusicien oyo baévolue na baleader ya ba 5e génération mpo tomeka koyeba différence nini eza oyo bango comment oyo bango bagagner comme avantage oyo baFerre Gola bagagner ntongo baka mpo baleader na bango, mais bango bagagner yango te. Donc restez branchés tout au long de cette émission. Donc bokodécouvrir mpena baréalité, basecret, parce que la fois passée torappeler ke toyaki mpe na Wali Mbappe oyo azalaki mpe ex musicien ya Déplick Pomba, amekaki koyebisa biso bavérité nini elekaka na kati ya mouvement ya Déplick Pomba, ndenge bafutaka bango te, ndenge bando ozwa balikemba. Donc lelo mpe toza na Zenardo, ye mpe aza na famille Luzubu ya basuzuki Luzubu. Donc akomeka mpe koyebisa biso oyo ye awuti komona na mouvement oyo awuti koleka. Donc mingi ya koloba ezali te. Na kosenga deja na Rati Kazadi, le caméraman wa film de San ya Kiruku, okopanza déjà biso na plan d'ensemble mpo bato baotala biso bamona invité tolani lelo, à qui je dis bonjour Zenardo. Bonjour Papa Bombo, bonjour. Bonjour bato nyonso baotala biso. Et du coup nakopesa deja mbote na baoyo ya ngai Shedo Katanga mwana Mvwandu, son excellence Moindo Nzangi. Honorable Sylvain Kaninda, l'espoir de la génération de Ngandajika, je vous salue déjà, vous voilà. Alors merci beaucoup Zenardo. Auto rappeler ndeko na auto présenter déjà oza na famille Luzubu, ya ba Suzuki Luzubu, ya ba Karsini Luzubu. Alors pendant bande émission na ngai na mekano nu o mekano ko éclaircir biso parce que omoni ba leader oyo ya 5e génération lelo ntango balongwa ba mouvement, batraita bavie na bango, baleader na bango, comme ke babandaki konyokola bango, babandaki kopesa bango baopportunité te. Pourtant biso toyebi ke baleader ebele oyo ba 5e génération, ntango balongwa mouvement, bamouvement na bango, balongwa déjà na basuccès, balongwa déjà na bachanson, ba deux chansons, ba trois chansons. Mais ce que bino baye oyo bozwi chance ya koévolue epai na bango, est ce que bobénéficie ndenge bango babénéficiaki epa bapapa na bango oyo bino bobenga lokola bakoko na ndenge ya génération ya misiki? Bon, tokosangisa bango nyonso en général te. Eza na baleader mosusu ya 5e génération baoyo mpe bazopesa bamusicien na bango opportunité mpe voilà. Eza mpe na bamosusu bazosala kaka ndenge mpe makambo ezosalema. Donc voilà, c'est un peu ça. Lokola babiso nde, lokola nga personnellement wana, naoloba nanu na nga personnellement, toza mpena bachance wana te, toza mpena bachance wana te, parce que nga na évolué par Carsini Luzubu, ancien musicien ya Félix Wazekwa. Nga aza nazalaki chez epa na ye, nabandi carrière solo, nabandi carrière na nga professionnel epa na ye. Donc voilà. Donc mais mpona koloba ke baavantage moko boye, non, oza mpena baavantage wana te. C'est un peu ça. Botikali kozwa ba avantage wana te. Est ce que aujourd'hui Karsini, to biso nyonso toyebi ke non, aujourd'hui na président, ex président na ye Wazekwa, baza na barelation ya bien te. Donc mekaki koloba oyo alobaka ntango alongwaki, donc monstre bango babandaki kose retrouver pas vraiment ndenge baFerre bazwaka baopportunité na ba maison mère, ndenge bamusicien ya Quartier Latin, baFally, baSoleil, baGibson bazwaka baopportunité na balatino, mais bango na Cultura bazwa yango te. Mais ce que yo lokola mpo bandeki kobeta na kati ya orchestre ya Karsini Luzubu oyo aujourd'hui abomaki monstre, yebisa biso nanu, est ce que premièrement epa Karsini déjà, apana tuna koloba daki salaire, na ndimi te ke bondo ozwa salaire, mais financièrement bondeki kose retrouver ndenge nini? Bon, financièrement, kose retrouver ezalaki eza kaka, donc so bobeti, so tobeti mwa eloko ebanda omona yango, mais eloko moko boye ya malonga te. Donc tokembi fort, tokembi. Après mpe bacombien esa ape eloko te, lelo oza otaye déjà chemin na yo? Non, eza te, eza te. Wana père, wana père na biso, wana père na biso. Donc ye nde moto alakisi nga ndenge basimbaka micro, ndenge basalaka boye, basalaka boye. Donc makambo mosusu tokoloba ngo na boye te. Donc ye oyo eleka déjà eleka. Donc tota ye nde tosala nde oyo ya biso moko. Donc oyo eleka déjà, donc ça passe. C'est un peu bon ça. Bagenre balikemba oyo olobi bokembaki, yaki bagenre balikemba bandenge nini nanu? Bon, balikemba mosusu oyo ezalaka ya bandule, ndule nde toyebaka. Oke mpena répétition boye, heure moko outi Lingwala, oye Kitambo boye, osali répétition. Heure nini na heure nini? Outi, donc ozonga ndako peut-être ba 22 heures, 21 heures, transport eza te. Donc non, voilà, badifficulté ezalaki mwa ebele, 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 ebele. Nyonso eza ya kotanga. Transport eza te na sikoyo, ye mo leader na bino sikoyo bandeki koyebisa bino nini? Voilà, donc oza musicien, donc leader ayebi soki non, ye oza musicien ndenge eza boye. Bon, mpo ngai na personnellement, parce que ngai naza nanu mwana na ye, ngai na mwana na ye Luzubu ala papa na ngai. Donc ye na papa na ngai, papa na ngai biologique, mon père, baza bacousin. Donc ye moko peut-être na ye wana eza ndenge moko boye ya kokomisa nga mobali. Donc tu vois, donc heure moko ako, donc selon ye akozala aza nango be bureau, baza nango, bapesi nanu bato oyo bayebi ke bainculpe et tout. Yo ngai na koyebisa ngai non, yo yo oza ya parler, yo débrouiller. Donc voilà, nga heure moko na souffra na mwa na système wana, na sens wana. Heure moko osouffra na système wana. Alors na rappele na bato baotala biso partout na monde entier ke non, oza na famille oyo na kati ya mboka na biso Kinshasa, boza na prince, parce que comment déjà basuzuki Luzubu oyo basala ya minene na kati ya Quartier Latin mpe na BCBG mpe partout na musique ya Congo, bato bayebi ke qui est Suzuki Luzubu. Alors aujourd'hui déjà, ntango bato bamona oke oza na famille Luzubu, est ce que na ndenge voix mpe Ozo représenter famille na bino valablement ou soit yo osalaka kombo, mais na ndenge avoi ndimwaka? Donc tokoyoka mpe ka mwa acapella, to confirme mpena ke non, oza na talent ya baluzubu. Namona na ngai yo te o, naboyaki nanga mpe yo te o. Nzambe na nga nalingaki esalema boye, akomisa motema no fragile. Ah mama, mama, ye oyoka kolela na ngai ya pasi, kolela na ngai ya pasi yoyoyo. Wana napesi mode 4 x 4 wana, biloko na ye. Voilà, biloko eza yango ebele. Parce que moi, vocal moko boye, Suzuki asala na Quartier Latin, mpona biso ata moko tosepelisa biso nango. Makambo ya nga, bon, moi, ngai personnellement, na travaille mingi te Luzubu, na travaille mingi te Suzuki, nga na travaille mingi. Donc voilà, comme baidole na ngai, na travaille mingi Ferre Gola, na travaille Baramboa, na travaillaka Ibrator Mpiana, na travaillaka bato presque ebele. Mais Suzuki, nazwa mpena temps te ya kotravaille, malgré aza père, mais nazwa mpena temps ya kotravaille mpenza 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 te. Voilà, c'est un peu ça. Donc oyoka mwa elo mwa baidole na yo, ça fait bien. Et pourtant lelo na ntongo nalamoki, nasali inventaire ya vidamo na ngai. Motema na nga nzoki ekɔtaka baversion makasi boye. Ngai kedeba sommation ya bachagrin na badouleur one na le passé. Nasambemi mami na ajo, nasali nanu adolescent, me nasinye nasi nakomi na makanisi ya kotikela mama nga testament. Et pourtant bolingo napesaki yo ezalaki lokola mponge, ata nasengi te. Zenardo, nazalaki na droit nango wana. Barambwa, napesi mot dedans, c'est un peu ça. Suzuki Luzubu amema bamission na Poto, bamission bazonga mpe te, batikala na Poto. Ena question vraiment, comment Corinne Yapendeke moto abenda tuna yo, comment na place yo wuti Cartini Luzubu azalaki na Cultura Pays Vie, asala mpe oyo asala kuna, mais pourquoi ntango Suzuki Luzubu amemaka bamusicien na Poto, bamission bakima wana, pourquoi amemaka leki na ye te, Carsini Luzubu? Yo loko oza na famille wana, mais kana korelate biso pourquoi Suzuki amemaka Carsini Luzubu Poto te ntango amemaka bamusicien na Poto bakimaka? Wana eza makambo bango na baa bapapa, baa bapère. Wana eza peut-être ezalaki bacontretemps sur temps entre bango mibale peut-être. Donc voilà, eza makambo ebele wana. Ngai nakokota mpena trop te na makambo wana. Donc bapère bango moko bagéraki ndenge bagéraki wana. Donc voilà. Bango bagéraki nde bagéraki wana. Alors bino na mouvement ya Carsini avolongwa, eza na vie na nga mo wenge mba ye boye, ata kombo ekimi vie na nga eyule mpe ule ezwa eboma ye, ocomprendre? Atindaki mbongo mpo Carsini akota studio, mais ti lelo mpe tosoyane dernièrement, aoregrete mbongo atindela Carsini. Bobanda mpe baséance ya bastudio bien, mais nzembo ebima te ti lelo. Yebisa biso, loyo moto akina kote kuna Carsini, ntongo batindela bino mbongo bokota studio, studio ngo ti lelo nzembo ebimaka te. Est ce que Carsini akotaka studio? Est ce que aliaka mbongo ya vie ule ule boma ye ou comment? Maître Oule Matadi depuis Paris. Ah oui, bien. L'homme sans cheveux, l'homme sans cheveux n'a Oui, bien. Donc voilà, wana père. Napesi mbote Maître Oule Matadi, donc voilà. Makambo wana, oui, c'est sûr, parce que biso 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 toza, nga naza bureau te. Nga na bureau te, nga naza artiste, un simple artiste chanteur. Na bureau te, mwana makambo wana eza biso ezaka basubstance toyokaka non, mbongo eyaki et tout et tout. Tobanda mpe travail nzembo mpe tosisa. Nga mo mpe natya vocal na kati ya nzembo wana, natya vocal yo pesi na gauche, botoli na droite, mpo nini yo pesi kafe, yo botoli sukali? Dani Chinkela akomelango ndenge nini? Aigle manwana fornde bula persi kisimbi kisalu kinsaka vema mazizele mikenikeni. Donc nga natiaki vocal wana, tozalaki de na sœur na nga moko, collègue na nga ye mpe alongwa osala makambo na ye labdon, napesi mpe mo te. Totiaki bavocal na kati ya nzembo. Donc nzembo, la chanson était déjà terminé, tosisaki, mais makambo nde nayebi te, makambo baclip nde tosalaki te. Donc nzembo nyonso tosisaki déjà, clip nde tosali te, nayebi te. Bosilisaki, clip bosalaki te, mais lelo bayoutube ezali, okozwa même audio botie na kati, mais ata na plateforme moko te toyoka ta audio ya nzembo wana, papa. Bon, wana wana kaka nde nalobi wana eza mama père. Donc wana mama père, nakota mingi te na mama père. Donc oyebi kaka so toya bato bandondo wana. Donc ye aza nanu père na ngai, nanu makambo ya palin et puis na makambo ya ndule. Donc mais c'est sûr et certain que mosala, nzembo eyokaka nango, parce que nga déjà personnellement je confirme que tosisaki la chanson, tosisaki la chanson déjà. Bientôt ekobima nango so Nzambe alingi. Bientôt obima soki Nzambe alingi. Donc bientôt là tokota mpe na deuxième partie, tosola makambo na yo kilelo, parce que kilelo eza ke non, oza susu na mouvement ya Carsini te. Alors permettre nga na insister na kuna nanu, parce que mo baactualité vraiment ezali. Alors aujourd'hui, nde nalobaki na début to nasalaki annonce na ngai, bino bobeti pa ba baleader na bino, bauti mpo baleader ya ba quatrième génération, ocomprendre? Donc ntango toba baleader ya ba quatrième génération, tomona baFerre Gola ya, pardon, tomona baWerrason, baJB Mpiana, baKoffi Olomide. Mais ce que bino baleader na bino lokola baFerre Gola, baSuzuki Luzubu, baCarsini, baFally aussi, baHéritier Wata, bao ya cinquième génération wana, bango ntongo bazalaka mpe baWerrason, bazalaka mpe baKoffi Olomide, tomonaka malgré balongwa me babénéficiaka na mwa visibilité moko boye. Oso ozwi moto koa Ferre Gola alongwa mpa Werrason, aka mosu na 4 chansons oyo ayemba na Maison Mère oyo esala succès, bavocal koloba te, ata ba 40 ya danger. Bakenda bapoto balepa wake, batourne bapoto, basala ba 6 mois. Oloba nini? Bango babénéficiaka mpo baleader ya 4e génération ndenge moko na bino te. Osala bakende bavieux baa bafaux esprit, bafuli bino te ndenge bango bafula bango mpo bawera bajibe. Bon, makambo ya kofulama nano ezalaka na étoile ya mutu, ezalaka na étoile ya mutu. Et puis kani nalobaki, tokosangisa bango nyonso en général te, tokosangisa te. Eza na baleader mosusu bafuli bango, eza donc lokola biso, lokola biso nga nazango nanu na ngai moko. Donc ngai makambo ya kobénéficie nanu donc te, eza te na makambo. Donc tokembi fort, donc tokembi, tobénéficie eloko, tobénéficie te na musique, non, na baorchestre. Donc nga na jugeaki bon na travailler nanu en solo, na travailler, nasala makambo nanga, chemin nanga moko. Donc makambo wana, donc en bris fort, tobento tozwi temps te ya kobénéficie na musique na baorchestre. Lokola nga na orchestre oyo place nazalaki, donc voilà, c'est un peu ça. Lokola bango, bango babénéficiaire, bango babénéficie, baluzubu ya abénéficia, abénéficia mpena mwa trop. BaFerre ba, oui, bango babénéficia, bavoyagea, basala makambo ebele, basomba mituka et tout. Donc babénéficia quoi, ndenge moko na baFerre, baHéritier et tout. Mais biso nde, biso nde, donc biso nde toya bato moko tolie likemba fort, tolie likemba. Donc voilà, donc toya différent na bango. Bango, mais eza mpe na bato mosusu, eza mpe na baorchestre mosusu ya ba 5e génération, ya baleader na bango ya 5e génération oyo bana na bango bazo bazosepela mpe. Donc voilà, eza kaka motema motu, eza kaka motema motu. Toloba te ke 4e génération nyonso ezalaki bon, toloba mpe te ke 5e génération nyonso eza mabe. Donc voilà, eza na bato mosusu na 5e génération, baleader mosusu ya 5e génération, tomonaki non, bamisi na bango bazo se retrouver, bazo voyage, bazozwa makambo. Donc voilà, biso nde, donc nga nga aloba nga personnellement, biso nde tozwi bachance wana te pa Luzubu. Pourquoi pas okende okota mpo babina file? Parce que yebisaka non, ntango bovanda na bandako, bovandi mpena, bobi ke non, ah, ngai naokeluka mouvement moko, nakende koaffronter, nasala test, bazwa ngai. Est ce que bomilobelaka te ke non, ah, ovandi mpena bobi, ah, maestro, mpo maestro ça va, bakendaka poto, ah, bina file apesa bamusicien bavéhicule, ah, Robinho Mundibu basalaka succès, Carsini Luzubu apparemment on dirait mpena nano aconfirme na Congo te. Bino mo mpo ndie bomilukela bamakambo. Pourquoi pas ovanda mpena bobi ke non, ndenge babina file to bato na ntangi wana? Te, ngai eza ndenge Nzambe alingelaki. Donc Nzambe kaka moto nde alingaki nalika epa Kasi, nazwa oyo nakanaki kozwa wana, puis nasala chemin na nga. Donc voilà, nanga mingi koloba te nga. Donc ezali ka Nzambe kaka moto alingaki nakota, nakee epa Kasi, parce que na apprendre mpe ebele mpa na ye. Na apprendre, c'est un grand chanteur, c'est un bon chanteur. Donc ye moto alakisi mama ebele, mama ebele. Donc Nzambe nde moto alingaki peut-être bakota na otanga wana pa baRobinho oyo etubi na file. Peut-être oyo ngai nazwi pa Karsini kuna, bamusicien kuna baozwa yango te. Donc c'est un peu ça, Nzambe nde moto alingaki nazwa, nakei pa Karsini, puis nasala chemin na nga. Voilà ça. Alors peut-être oyo ozwi epa Karsini, bakunda yango ozwa yango te. Bon, musicalement parlant, hein, tolongola succès, totie artiste lokola Robinho Mundibu, totie bina filet, totie Karsini Luzubu, selon yo na oreille musicale na yo, na bango misato wana, nani aza na savoir na musique? Bon. Tolongoli succès. Bon, savoir, Karasini, c'est un grand chanteur, sans blague, sans makambo soki mpe ndenge nini. Karasini, c'est un grand chanteur. Bina File mpe ayemba kitoko, ayemba kitoko. Donc Robino Mundibu, Kulumba Kulumba, donc kitoko. Mais Karsini, c'est un grand, c'est un bon chanteur. Donc so ovandi na ye, so ovandi na Karsini, oyebi koyemba te, seke oza zoba. Donc Karsini, c'est un bon chanteur. Wana nakota na polémique te mpona kocomparer bango na babina File et tout. Bina File, mon vieux, asala boulot ne bien, banzembo ozobeta nyonso. Robino Mundibu, idem. Mais Karsini, so ovandi, so ovandi ne kaka boye, oyebi eloko te, seke yo moko nde oza zoba. Donc voilà. Biso ata mwa classement moko boye wana, bango 3 wana ozwi, nabaki Bina File, Robino Mundibu, Karsini. So biso mwa classement par rapport à savoir succès te, moto nayebi ndule. Eh, Karsini ayebi ndule makasi. Karsini ayebi ndule. Aleki bango. Nga nakota mingi te kuna. Karsini ayebi ndule. Donc voilà, Karsini ayebi ndule mpenza. Donc ayebi ndule, donc sans blague, nakokotele te pere na nga te. Nga awa tona mama musique ya mamaki pere te, naki nini te. Karsini ayebi ndule et puis Bina File mpe ayebi ndule. Voilà. Est-ce que vous rappelez so ba vocal ya Karsini na epa waze quoi, ba vocal ne pena po ba vocal ne, parce que esimba namona nzembo mo boye yaka, nzembo nini, nzembo bayemba peuple azosenga nini, ba mo vocal mo chacha wana, non? Est-ce que oyeba yango, ozwaka mpe ntango travail yango? Nazwaka ntango travaille biloko neti nayebi so. Mais mise ndeni leader na oyeba bavocal na ye te, est-ce que ezalaka te lokwa outi na mise ma outi bafereke non, bavocal afere takaki na maison mare bakende, nazwaka ntango travail yango te? Nayebi makambo na oloba, nayebi makambo na oloba. Nalingaka, donc nalingaka mingimingi mpe te kobeta masolo ya Karsini et tout. Donc nazwaka mpena ntango travaille, donc banzembo ne mpenza te. Oh. Mais yo leader na, s'il te plaît, s'il te plaît, ntango kende osala test, epana osala test na nzembo nini? Ngai nasala test na nasala improvisation et tout. Bolingwango pasi boye amume fois, bolingwango minyokoli boye amume fois, tala lelo afuzinga déception na wiyo waleze na dople bwakolela na nanye wana. Eloko oyo, eloko econfirmanga epa na ye. Donc voilà, na travaille nzembo ne te. Donc pour dire vrai, na travaille makambo kasi nini nalinga mpena kotouche makambo ne te. Donc voilà. En tout cas, bandeko botala biso partout dans le monde entier, c'est la toute première fois banda na banda mosala oyo, nayemi invité na plateau ayemi nzembo ya leader na ye te. Nayemi invité na plateau, ata vocal ya leader na ye ayebi te. Nayebi te, Héritier Jamba na nsima caméra, ntango yo filmaka baémission, nayebi te soki oyoka deya makambo ya boye. Nayebi te vraiment. Nalobi te ke nayebi nzembo ya Karasini te ou soki mpe ndenge. Nalobi nalingaka koyemba banzembo ya Karasini te. Yemba ata mwa moke, osepesa bato baotala biso, parce que na mito nde nalobi boye, ebimi kaka lokola kende oyebi te. Toyembaka tala mwa mokie, même si epai ya Wazekwa te, mais na ndenge bonda oprépare boye kasi. Non, ebimaka lokola nayebi te, ebimaka lokola problème te. Ah, te wana mpena okosi. Merci beaucoup. Tokoma lentement vers la fin ya émission, parce que basali nga da sini kuna, mais tokota sikoyo na deuxième partie oyo. Sikoyo tolobela, toclôturer sikoyo koto ya tolobela sikoyo carrière na yo moko. Yebisa biso nanu le pourquoi oyo olongo epa Karsini, et puis yebisa biso mpe susu ke non, banani baa nsima na yo mpe na ministre oyo ozo répéter wapi, ou soit oza nano na studio et après obanda orépéter après. Nalongwaki mpa Karsini mpo nasalaki ngai eloko ya mabe te. Nalongwaki kaka parce que namonaki non, mwana déjà nakomi mature, mwana akoli, donc akosala mpe chemin na ye moko ndenge tomona bandako nyonso. Donc voilà, nalongwaki nde na bongo. Pour le moment, naosala carrière solo na ngai, naotravaille na studio, naotravaille na studio déjà, naosala mardi single, trois chansons moko boye, puis tobwaka yango awa. Et puis nzembo moko boye na immortalisé, nayembaki ve na biso Ferre Gola na Héritier, donc na fusionnaki yango, mwa partie Héritier, mwa partie Ferre Gola. Donc voilà, baidole na ngai. Donc yango nde ezobima. Donc si tout va bien, semaine prochaine nde tobwaka yango. Voilà. Mais après nde yango mardi singe, topréparé trois chansons moko boye eza wana. Voilà, oyo nde ezobima, yango nde ezopesa couleur ya mardi singe oyo tozosala. Donc nao travailler na, pour le moment, nao travailler en coulisse, nao travailler en coulisse, naza studio, voilà. Est ce que nzembo wana obi osangisi Wata na Ferre, okoki kotekela biso ngo déjà, kotekela licence ke no mwa extrait kaka mpo bani ele promotion de bani déjà apparemment? Ouais, normalement déjà baboyaki bureau ne bureau baboyaki naleka na TV te, mais ne déjà baconfirme seke makambo ngo déjà ebandi. Elengi koloba na yo elati nzoto, ekomi lokola loboko ya caresse. Kitoko na yo amelisi ngai mpema. Nzokanda parmi les filles, zala plus sexy, Ani Nembo. Mongongo na yo déclenchanga chimie ya désir. Jamais vu de ma vie élégance ya liboma. Namelisa yo biberon, etape ya nzoto na ngai, Ani Ndembo. Voilà, ezalaka nayebaki biberon, vraiment partie ya biberon na cure d'âme ya Héritier Wata wana. Boyoka yango kaka dans, si tout va bien, dans une semaine tobimisa yango déjà. Nyonso banzembo déjà oyembama, oyo bafere ayemba, Héritier ayemba, osangisi yango, okoti studio, comprendre eza bongo, non? Obakisi mpe mwa mayele na oyo quand même. Bakisi mwa mayele moko wana na suka. Ezaka nasalika mwa ofere Héritier, nga mpe natie mwa eloko wana mpo ebelisi de couleur kaka, epesa couleur. Donc kala te boyoka yango, boyoka na bino yango. Donc dans une semaine déjà, si tout va bien, tolance yango. Alors natikeli oyo mpena temps omiteka. Donc na bato baotala biso partout na monde entier, donc tona bi omiteka dans le sens mpena ke non, nde ezalaka mpena artiste na bino boye boye, chant boye boye boye, opesi mpe numéro ya contact. Donc olobi mpena oyo ozalaki nango mpena ya koloba mpona bato nyonso baotala yo, oyo oza na besoin mosusu basoutenir yo kaka ndenge ezalaka. Après na suka opesa numéro ya contact et puis oremercie mpe bato na yo. Natikeli oyo mpena temps. Ouais, déjà, napesi mbote déjà na Shedo Katanga, Shedo Katanga, mwana Mvwandu, napesi ye mbote wana. Papa Rolls, donc napesi mbote wana ya ya ngai. Dani Chinkela, napesi mbote. Eugen Mikenikeni, c'est mon vieux. Déjà naza na studio kani nauti oloba awa, naza na studio, naa travaille na projet wana, mardi single wana, trois chansons, totravaille yango déjà bientôt. Ouais, kombo nango eza Victoire. Victoire. Ouais, donc eza Victoire déjà. Donc mardi single wana ebima kala. Donc soki Nzambe asungi, nzembo nde tobimisa oyo tolinga toboka mikolo oyo eza wana, ezaka mwa cover mo boye, tosepesaka bafan bazala calme pourvu ke bazela mardi single wana kimia. Donc voilà. Ouais, déjà toza na mposaka, donc nga artiste aza na mposaka basoutien, toza na mposaka basoutien. Donc sa basoutien tosala ndeni, tosala nde nini, lar eza te. Donc toza na mposaka basoutien, bato basoutenir biso, basoutenir biso tokota. Donc totravaille na bana bato na studio, donc ça demande que des moyens. Toza mpenza na makoki te. Voilà, tosengaka basoutien ya bato. Et puis napesi numéro mpona kocontacte nga. Oyo nyonso alingi azwa nga, numéro na nga eza 082 85 48. Non, tu as maintenant plus 243. Plus 243, oui, 82, plus 243 82 85 48 779. So olingo wana, so obengi, ozwa mpena nga moko. Donc plus 240, plus 243 82 85 48 779 wana, so obengi, ozwa mpena nga. Du coup napesi déjà mbote. Facebook na nga eza so betika Zenar Gogardi. Zenar. Zenar. Z-E-N-A-R. D na suka. D na suka. Wana ozwa nga moko. Zenar nani? Gogardi. Gogardi. Ouais, wana Facebook. Wana Facebook na nga. Ba remerciement? Baremerciement na nga, du coup déjà napesa Bernard Kayuma, excellence honorable Sylvain Kaninda wana, tokosaleli nzembo moko boye ezobima kala te awa. Ye mpe nzembo wana eza na kati ya mardi singele wana. Donc voilà, Dani Chinkela, napesi mbote déjà. Mamester, Mamester Bosolo, napesi mbote déjà. Donc voilà. To bato basoni yo mpe na studio, opesi bango mbote déjà, obosani bango te quand même. Bato baza ebele, bato baza ebele. Soki tolobi to bando otanga awa. Oyo mpe na basoutenir yo na studio, bimisa bango mpo esala bien. Bato lokwa bamoteur, bato pena basima yaka ya Shedo Katanga, ya Shedo Katanga, mwana Mvandu, mama Clara Mabialos, napesi mbote mama Clara. Donc voilà. Alors merci beaucoup Zenardo. Tosukisa biso awa. Donc nayebi te soki akapela mosusu ezali ya kosala. Nga na moyembi. Ezali nga na désannonce na ngai et puis natikelo osala kapela. Alors merci beaucoup na bandeko nyonso batali biso partout na monde entier. Donc c'était le vôtre Christian Vangu Vangu, le papa Bombo. Toyaki na Zenardo, artiste na bino, ayesini mokondo déjà. Aza na studio bientôt là, maxi single na kombo ya Victoire ezo ezo ezala déjà dispo na ba plateforme nyonso déjà. Ntango ekobima mpe, akozonga su awa na kati ya Metro Makengo Tapis Rouge mpona aya kolobela yango. Donc numéro ya contact mpe déjà artiste apesi bino déjà. Nayebi ke non, bokocontacte ye mpona basoutien kaka ndenge ezalaka. Bato baa na besoin ya libanga non mpena studio bakangi mpena te. Donc boya, parce que badédicace ekozala wana. Donc merci beaucoup à mon frère ami Dani Chikela. Tosalaka nde tolobaki Dani Chikela, Chikela ya badani. Merci à mon vieux Scotty Ndetani, parent depuis la France. Des gros bisous, ma fille chérie, Liam Chris. Donc Liam Chris, papa t'aime beaucoup. Tokabwanaka ndenge olobaki na akapela nga, atikeli na nga micro, yo mobeta akapela ye après to. Vraiment, wana eza déjà, eza nzembo ya honorable Sylvain Kaninda, ezobima mpe, eza mpe na kati ya nini. Yo pesi esengo na ngai, namonela pasi, yo bomiango na une minute, sauve vie na ngai na ebale ya susi. Ngai kobebe no, nayebi atako nage te, vidamu na ngai ekufi ye. Ndoki avant akota na famille, esengaka complicité. Sylvain, yo contribuera na maya miso na nga. Kaninda ya funkali pata mba nakota ye ayiba pia presse na biso. Honorable, osalinga mabe. Voilà, wana eza nzembo oyo, nzembo oyo toyembela yango mpe honorable Sylvain Kanina. Donc c'est bon. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kerika kukomini disele mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama Bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala.